Tindi bafoto boye esalami lelo na 15 heures na Kingasani, na avenue Ndona, na numero 177. Mama ya bana oyo, ntango azokende koteka, je ne sais pas na zando ou na bitabe, atikeli bana mbongo basomba loso, balamba, balia, en attendant ye azonga na biloko ya kolia. Ya mwasi ya mokolo wana aki asombi loso, azangi kobomba mbongo ya kosomba mafuta mpona kolamba nango loso na sucre. Asi atie loso na moto, alambi, ake pa bavoisin ya lopango, porte mosusu, asengi mafuta. Ça, ce sont ses déclarations. Asengi mafuta na bavoisin wana mpo aya kotia na loso, balia na baleki na ye. Aye, bapesi mpe ye mafuta, aye atie na loso. Heure atie mafuta na loso, bana babandi kolia loso, mbala moko mafuta échange, loso échange couleur, ekomi jaune. Mais ils avaient déjà mangé. Zoka nde mafuta oyo apesaki baninga ezalaki na poison na kati. Oyo ya moke wana ozomona alati mwa sous-vêtement ya beige wana, ye moto akufaki ya liboso. Aussitôt kolia loso na kokweya na kokufa mbala moko. Eye kolanda oyo alati culotte ya bleu oyo, ye mpe akwei, akufi. Bango nyonso basi baliaki loso. Ndenge ozomona baimage nyonso wana, ils étaient au nombre de 8. Na 8 wana bazalaki 5 bakufi, 4 bakufi sur place, moko aye kokufela na hôpital na bamasseur. Basali effort mpona koréanimer bango, baye koréanimer oyo ya yaya. Yaya wana nde ye sikoyo, heure asanzi, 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 afongoli misu, nde atémoigne likambo ndenge ezalaki. Babengaki baservice de sécurité nyonso, police, biso, baministère ya santé ya commune. Bakei, ntango bakomi kuna, bazwi loso, parce que heure bana mibale ya mike bakufi, lopango bato nyonso to bakimi, na bailleur akimi, na balocataire bakimi. Bazwi loso, baso bapesi nyau. Nyau kana kolia loso na kokauka mbala moko. Balokoti loso oyo etikalaki na nzungu, babwaki. Bazwi soso ya mobali, babwakeli ye soso. Heure soso kaka ale loso, ale loso, ale loso, ekoti na libumu ya soso, soso akauki. Babengi mbwa, baye na mbwa. Mbwa atie zolo kaka na loso boye, mbwa akimi, ake mosika, atikali lisusu kozonga te na lupango wana. C'est l'histoire qui est arrivée. Papa, ndenge nazoloba boye, j'ai toujours exhorté les parents: prenez soin des enfants, parce que c'est votre avenir, c'est votre retraite. Sur huit enfants, quatre sont morts à la maison sur place. Bao bamemaki bana bamosusu bakimi mbango, baye na bango na hôpital. Nde yaya ya mokolo asanzi, ase ressaisir, abandi na koloba. Baninga mosusu mibale wana ya mike, bon, bayaki kozwa bango, batransfere bango na Mama Yemo, parce que bamasseur bakokaki kopesa explication te. Bapesi kaka ambulance na baagent, bainfirmier na bango, bake kotika bango na Mama Yemo. Bibembe oyo eza nanu na hôpital kuna ya bamasseur. Jusque là, il faut l'État aya. Bakomi bato ya l'État, il faut l'État aya mpo aya koloba. Mais les parents n'étaient pas à la maison. C'est ça. En tout cas, ata moninga aza na nyongo na yo, okobatela ye te, okosenga ye.